Kinshasa na biso, réalité ya banaki, réalité ya banaki, réalité ya banakino. Merve na bino nyonso oyo bozwi libaku ya kolanda Kan B News na mukolo ya lelo, ngape naza na esengo makasi ya kopresente bino na mukolo ya lelo. Trois ministres ba démissionné na gouvernement ya Sama Lukonde pour na ko soutenir Moïse Katumbi. Boyoka ba détail na reportage oyo. Le président de la République, chef de l'État, a informé le Conseil qu'il a reçu le membre du gouvernement, représentant le parti Ensemble, après l'audience que leur a accordée le Premier ministre chef du gouvernement. Il a pris acte du retrait de 3 d'entre eux du gouvernement, notamment celui du plan, de transport et la vice-ministre de la Santé à la suite de la position prise par leur formation politique. Président de la République démocratique du Congo, Félix Antoine Tshisekedi, a solo la kina 5 ministres ya gouvernement Sama Lukonde. Oyo bazali ba membre ya Ensemble pour la République ya Moïse Katumbi. Kasi 3 ministres ba déposé ba lettre na bango ya démission. Bango balobi bako soutenir Moïse Katumbi Tapwe. Kasi boyoka bakombo na bango. Teribe Okende, ministre ya transport. Christian Mwando, ministre ya plan. P. Véronique Kilumba, vice-ministre ya santé. Ezalaki lelo mokolo ya mercredi 28 décembre 2022. Entre-temps, vice-premier ministre Christophe Lutundula na ministre Moyindo Nzangi bazali te na Kinshasa. Kasi bango balobi bako soutenir kaka vision ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi. Ata kutu batu bazalaka fidèle kasi ya ba ministre oyo eleki balongwa musala pona Moïse Katumbi ya boye nanu tomona te. Yango Moïse Katumbi asalela bango nini? Kinshasa eleki partout. Oui, bakangi ba espion rwandais na kati ya armée ya République démocratique du Congo. Boyoka ba détail na reportage oyo. Nous sommes en face d'un cas d'espionnage des services rwandais opérant à Kinshasa. Bilombe mibali oyo bozali komona awa na bilili bazali ba infiltré tope oyo tobengaka ba espion bango bakota na force armée ya République démocratique du Congo kaka pona ko espionner. Tozali koluka banani bazali kobimisa information ya République démocratique du Congo et pa ya ba rebelle kasi nzokande bango bazali na armée. Na kati ya FARDC bazali ko asime ba fonction minene lokola ba colonel. Kasi bazali na bango ba Rwandais ba ye kaka pona ko espionner République démocratique du Congo. 99 jours ya moyibi kasi jour moko ya mukolo ndaku ba bimi na mpwasa pona misala na bango ya mabe oyo bazali kosala na République démocratique du Congo. Ces espions avaient non seulement infiltré de hauts gradés de FARDC, de personnalités politiques de grande envergure, ainsi que des opérateurs économiques et membres de la société civile. Gouvernement ya République démocratique du Congo esengeli ofongola misu pona kolandela batu nyonso tu oyo bazali ba infiltré na armée ya République démocratique du Congo tope na gouvernement na ba institution nyonso tu esengeli kolandela ba oyo bazali ba ennemi tope bangunya ya République oyo bazali na kati ya ba institution ya mboka bazali kokende koteka ba secret nyonso tu ya mboka na libanda tala lelo bakangami. Oui, Procès Bukanga Lonzo, Martin Fayulu na Dr Denis Mukwege ba réagir boyi. Procès Bukanga Lonzo o ezali kozonga kala mingi te concernant ancien premier ministre Augustin Matata Mponyo
dossier na ya Bukangalonzo ezali kozonga kala mingi te ba acteur politique oyo ba sengi na mutu nyonso tu oyo apia tope ayiba mbongo ya leta esengeli na ye afuta masumu na ye ezali bongo message oyo Martin Fayulu Madidi asalaki pe Docteur Mukwege mutu nyonso tu oyo ayiba mbongo ya leta esengeli aleka na justice afuta masumu na ye yoka message ya ba acteur politique oyo. Mais ce qui tue notre pays sur le plan de la gouvernance, c'est les cancers de la corruption et du pillage des deniers publics. Ainsi, au nom du peuple, j'exige que toute la lumière soit faite sur toutes les affaires ténébreuses de corruption, notamment le projet Bukangalonzo, qui semble être la plus grande escroquerie d'État. Tout citoyen qui viole la Constitution, qui viole les lois de la République, doit répondre de ses actes. Et je dois dire, Matata Ponyo ne fait pas exception. Par contre, dans l'affaire qui est reprochée à Matata Ponyo, la procédure n'a pas été claire. Pour nous, citoyens, on ne peut pas comprendre qu'une institution de la République, à savoir la Cour constitutionnelle, déclare l'irrecevabilité d'une plainte et que cette plainte est envoyée à la Cour de cassation, qu'après qu'on ait viré les juges, que la même Cour se déclare compétente pour la même affaire. Je pense que nous avons besoin d'une justice qui est équitable, impartiale et non sélective. Mais si notre justice va répondre aux velléités politiques, moi je m'oppose catégoriquement. Je crois que mon opposition, ce n'est pas par rapport à l'individu, mais c'est par rapport en fait au système, au principe. Et je pense que le principe est que la justice doit être rendue pour tout citoyen congolais, conformément à nos lois et à notre constitution, et pas en fonction des conflits ou des intérêts politiques. Et ici, c'est le cas d'espèce. S'il y a des choses qu'on reproche à Matata Ponyo, je crois que là où la Cour constitutionnelle s'est déjà déclarée incompétente, on ne peut pas y revenir avec un autre juge. Sinon, en fait, pour chaque affaire, en fonction du pouvoir en place, on peut nommer des juges qui vont répondre, on n'en finira pas. Moi, je pense qu'il faut que notre justice nous garantisse nos libertés fondamentales. Mongo ya leta ezali ya poshi na yote lelo oyo dossier ezali kokende ezali kozonga seke eza na likambo moko eza na se wana ebatami esengeli eyebana. Oui. Betesco azoteka bakaye ya una stilo simba bokende na lombangu kosomba. Ngamboka pe kosunga population congolaise kaka ndenge boyebeli société oyo monene na République démocratique du Congo Betesco toujours pembeni ya population na ko accompagner bango na nyonso. Lelo lisusu ayeli bino bakaye yao pona kelasi ya bana na biso classe ezali kozonga kalate awa na yango kimaka deja mbangu na ba magasin nyonso ya Betesco oyebi ezali partout awa na Kinshasa na ba commune nyonso soko tuni magasin ya Betesco ezali po osombela bana na yo ba fourniture scolaire ya qualité supérieure lokola ba cahier yao ba stylo simba pe ba cahier cartonné ya ba format nyonso ozana besoin ozwa ba cahier ya qualité pe ba stylo ya kitoko pona bana na yo année scolaire oyo bazala à l'aise Kimambango na ba boutique ya Betesco okozala de city.
responsable, maman responsable, bande de sur son rabat, n'a pas besoin de la classe. Betosco comme on mesano, a mebino bakaye qui toko babengi bakaye, ya ou ya betosco, o ezali bakaye réussite. Bakaye o mona so akomela ngo akoshwe te ko ezali bakaye ya réussite. Bakaye o couverture ezali makasi, ba papier ezali pembe, ligne de page ezali kitoko et puis surtout beteni ezali sur kitoko makasi. O ya magasin na biso ya betosco ezana zone na moment, o soma ba stock nous sur ligne, aucun ba point de vente nous sur la betosco, l'intérêt à payer na ba succursale, pourquoi pas ah la Kinshasa ba distributeur, boso bakaye qui toko ezali bakaye ya ou ya betosco. Et surtout stylo na biso ezali stylo simba ezokuwa ezokoma. Bana balingi yango mingi. Mbongo ekomi ya botangi, yonto lingi kosala ba don na école, ya kosala ba réservation na service commercial, en tout cas ba kosala les livraisons à domicile. Tous à l'école avec les cahiers ya ou de la société betosco et stylo. Ko bosana te balobi tangu ozali ko somba kaye yao, vérifiez bien soki ezali na logo o ya betosco po ba mwifi bazali ebele o bazali ko pirater yango. Donc soko sombi ya mwanza ekolia yo oko umela nango te po ekosenga obakisa mususu kasi soki osombi ya betosco ozali mobimba ane mobimba bana bakotanga kitoko po bakaye na bango pe ba stylo na bango ezali ya qualité supérieure. O tolobaki te tolobi betosco vraiment mosungi ya mboka Kinshasa et l'équipe partout. Ancienne première dame Olive Lembe asengi na batu oyo bazo diriger mboka bapesa bilan ya musala na bango oyo basali po bango pe ba kritika ki mobali na ye Joseph Kabila. Boyoka ba détail na reportage oyo. Awa tokomi na tango ya maponami yango elamusi ba acteur politique nyonso ya République démocratique du Congo oyo babatama. Ancienne première dame Olive Lembe alobi na batu oyo bazo diriger mboka bapesa population bila ya misala na bango ndenge ba dirigele mboka po bango pe ba kritikaki mobali na ye Joseph Kabila Kabange ancien président. Kasi boyoka réaction ya population ndenge ba réagir na micro ya KNB. En tant que Congolais, nous avons bien été. Pourquoi? Parce que d'abord, maman Olive Azali pour m'aider. Azali pour m'aider. Mais là, on est sur Ezavana et Bandelipe Nasuka. Aza politicien. Celui qui soit bon, fatigué à politicien, de Bakoui pour Babadlo. Pour Yaza pour m'aider, Batunyo sont mokili, ils en ont au Balingara Bango, na ba au Balingara Bango. Même hier pas ça on a aida pe batu mususu. Je suis pas aida bangote. Donc biloko wana ya kotangote parce que Kasavu ba remplacer na Mobutu. Première dame ya mama Kasavu ba le baki le quoi. Musée a remplacé Mobutu. Jamais maman Bobula aloba ba biloko wana na poko. Bango pe ba remplacer ki musée jamais maman Sifa ki malgré continuité na bango. Biloko eza bete ye fatika asalaka babilo na malamu asalaka na bato ya ye mokiliza bongo ezaka na baoba olingo na baope baolingo te bon ndenge kaka makambo ezalaka bango bazalaki mpe na makambo ezalaki bien ya mabe mpe ezalaki fati mpe ndenge na ye aza mpe na oyo mpe eza bien eza mpe ya mabe mpe ezali eza baexemple eza ebele ngambo nazali na matete namonaki Raïs a visité stade Kembo na Matete na marché mais na retour côté sous région tout mois moné nezalaki wana na retour azonga makolo Raïs a salé atalé trou wana beta maboko mais ça faisait au moins 4 ans babonisa bango conseil ngana opesa maman Olivier azalai première dame afin d'azan hôpital azama ramener bien à sala conseil na senge akota politique té ndenge président ya Nigeria lobaki Mamadou Buhari moi si na ya s'occuper dans la cuisine donc il y a ça un restaurant de Caire et dans le peuple congolais au bazar diminué bagenda kolia na attends 500 francs et ça bien yem taso na bilan ya komi aza passer la politique asala la politique pas tout na bilan to biso peuple ndete ko tout na bilan na bato bazo kamba bango bazo ko projet te pona ndaba na kimia te 5 ans pamba papa ndiko lo balbo pona nini maman to pesa ko respect belé pe mala na kimia ozoka ça va faire na yo salaka
parce que soki na babilan ta totuna onatra totuna orgaman ata bino moko vraiment c'est besoin na courage akoloba baport nyonso bolingo toloba so tovandi nia tokomi bayuma mama so botuna bilan gratuité ya enseignement yango bolinga te soki nini bao batango fele bazali mwana mai azobunda na este bozomona te na misu na bino soki bilan nini bino boluka bosala opposition na kimia biso mwa peuple tokojuge régime en place apostule mpo asala nini apostule mpo asala nini mpo mabe basali nano eza nano ebele bango fo bapema nano ata ba 20 ans na bilongi wana nyonso toyebi wana moto apostule kutu nayebi te oyo akovote nayebi te soki awuta mboka nini bapema nano bapema mpena baumela po basala mabe wana ezoswa biso nano douleur wana po te na mobesu ezoswa nano bapema nano me na biso pema nanu sika biso na mamnde ezokende totala mwana muta este nde tala lelo este mwana mai azobunda gratuité azobunda sikoyo bino bamoto na biso bilan bokomi bamesie bokomi bozotunela biso mpe tokotuna ndenge na biso bovanda kimia tosala na opposition nani boumene opposition te baninga koloba mpo na nini mais ces journalistes ezosekisa biso makasi ezosekisa biso fort ta mama Olive azoloba babiloko ya modele wana eza soni mpo na ye po olia bomba ta soni wana me alingi apotango bacongolais do biso mobana ya opesa biso bilani mobana ya asalela biso yango barosi mukendi kobongo bashobeya kobongo banani oyo ya kolakisa biso bilabo mobali na ye bobanda penda président actuel toza na ye banda kota zéro mort zéro prisonnier politique toza biso bapeuple nde tokopesa bila ya président actuel abavana na bango calme na bambongo ya bakongole bazwa bavana nango na ngakati bakevana na ngakati batika biso à l'aise balanda ancien président ya Uhuru Kenyatta aza pe ancien président na Kenya kuna bamoni ndenge aza pe na mwasi avandi nye Ruto président actuel azosala mosala na ye Uhuru Kenyatta ye na bakomoti ne na baunion africaine asala pe babulo mobali na ye mpe mipesa kuna après pouvoir eza pe na vie mosusu balongwa na makambo ya pouvoir bavanda na bango calme batika biso peuple tovanda à l'aise balinga teke bato bavandi na bango nye neti baya kotumbola mpena babanyesi basumba bakunda babana to bana yoka susolo wana tomona babila bakamwe na saputo epi babila bele babundu dia Congo banini bato bakufa ebele na bina ya mobali na ye ekotuna biso peuple congolais babiloko wana te wana buzo batika babuzo bana vanda ateka bampiodi oyebisa ateka bampiodi oyebi musala nyonso na suka basalaka compte rendu eske dossier oyo esengelaki mama Olive mutu atuna to bapoliticien nde batuna Kinshasa eleki partout oui 3 jours d'activité Marcy Mbongwana Pasteur Gislin a lancé appel oyo. Bonjour à tous et bonjour à toutes. Voilà, je suis le pasteur Gislin et je vous invite à 3 jours de feu, 3 jours extraordinaires où la puissance du Saint-Esprit va venir changer nos mentalités, transformer notre état d'esprit. Donc je vous invite le 29, le 30 et la traversée du 31 au 1er janvier 2023 pour le Maxi Mbongwana. Donc si vous n'avez pas eu une année magnifique, ces 3 derniers jours seront magnifiques. Si vous avez eu une année magnifique, ces 3 derniers jours seront encore plus magnifiques. Parce qu'avec Christ, nous faisons toujours des exploits. Donc n'oubliez pas, le 29, le 30 et la traversée du 31 au 1er, on vous attend par la grâce de Dieu. À très bientôt. Ekomi ntango nga na bino tosekaka toseka mwa moke TikTok ya mkola lelo faso Kirombe abongiseli biso nini tolanda. Tala atelo moko benda siko ngana bimi boy yani mosi akobima ndenge nini DJ akobima ndenge nini. Tokomi na suka ya édition ya mkola lelo nazalaki na esengo ya ko présenter bino yango na pesi ba merveille partout bozali na bandaku na bino tomonani na mikolo oyo ezali koya Kinshasa eleki partout. Oui. Magazine. Yeah. Magazine.
magazine Kinshasa na biso réalité ya banaki réalité ya banaki réalité ya banakino